Voilà nini. Ko eloko ngo olobanga ba voilà wana. Na yebi yango poto zola nunda kumoko. Siko ndenge eza wana. Balongoli omusala pourquoi? Osali nini? Olindaki mwasa chef na yo? Obimaki na ba secrétaire na bino? Parce que na kati ya société, ceux qui PDG azali, o alandi PDG, o alandi na sima. Basi on a ba secrétaire, on a ba zaka basi na bino, babasi abakonzi. Obimaki na ye. Poka modelo yo respecta musala. Atambu les obeta. Yo wana okendaka. Yo wana na mutu kutu. Choko ma société na bino. Oleba pesa ba prime. Ndenge zaka mwana malamu. Ndenge to banaye kotanga na école. So mwana ayaka classe pasa mwana mayele. Ba pesa ye ba cadeau na fin de l'année. Yo ba pesa révocation. Yebisa ngale. Hein? Té. Oh, tété. Oh, yebisa ngolo ngwe musala pourquoi? Parce que naza ko interroger yo et tant que moi si na yo femme légitime na yo, oh yo bala na mbongo. Olongwe musala pourquoi? Merci. Je n'ai pas compris. J'ai pas compris, na babenga ka na bureau puis balongoni musala. Na bengi maman Marie la tendresse parce qu'il y a une représentante de la société Nabiso. C'est comme Marie la tendresse à l'obini. À un poto na bengi qui Alain, je vais révoquer. Et je ne sais pas. Na évité na ça na supplier la tendresse. Na supplier la tendresse na nénion surtout même. C'est quoi hier à la tendresse? À quoi qu'on ça les lopé tendresse té. A olongolo na ndenge nini? Na problème nini? Ngalo ke na biro na bidon, na tout na balongole linga mobali na nga musala po na nini? Ndenge ba para ba no même biso na école. Ceux qui te seli kambo ezoyeba na te, ba memi biso na école, ba tout na ba préfet. Que moi na biso sali nini o bengani ngape na otuna mobile na nga sali nini o bo révoquer oh nga fona koma kudana loba ça c'est que la ngolo msaba ko bengi ngolo ya mai loba le moi sina nga ko fete la te na monde te ka mama ni mbenza allo mama ni mbenza boni yebisa mama ni mbenza mama na nono mama na Sandra mama na Sandrine na afya lobana ba yebisa ye be balongoli na musala eza bonde boyoki na za révoquer mama ni siko tuna ye balongoli ponda nini asali nini ba révoquer na musala no comprendre na sale loroté donc lobi ba pisa la révocation donc au sale le côté maman au sale le côté me balongoli ka musala merci maman merci. Na muki na tongo na moni yo to comme na butu na moni yo na salati na moni yo na sabo na moni yo ten c'est pas ça ici manière où on a celle comme moi la professionnelle même David Copperfield propriété même David Copperfield ana muta contrat modéro to contre azana kisi ya mboka nini au contraire moi je t'assure au contraire quand il s'agit à mayele ada ezate que bien privé ya modéro ne biso toujours c'est ngaye. Je comprends. Et ça, il a famille. Quand il y a famille, il y a nos amis. Il y a aux amis. Donc, il faut tout le monde bénéficier de le roi de tout. On perd le temps, on dit il y a aux amis, il y a que modéro, Azana, qui si au commissariat Mounen et le quoi sur l'idée. Modéro. Non. Qu'il pleut, qu'il neige. Et en Sibir. Il faut. Et lorsqu'on a Moninga, on faut ça. On sait ça, maman. Je vous assure. Il faut. Je vous assure. On succès dans son corps. Même poison est ratifié dans la Azane qui est à la poussière, mission de comme c'est grave. Soit Azali grave, il fallait disparaître. Tu comprends? Il y a une mission de tel libre. On est danger. Est-ce que moi, est-ce que vous et ça qui est pour biso to kola na respect nous. Ce to kola na respecter, modérona bimisaki
liboka na wana et ngai balukeli Yo pexeng ngai. Yo no pexeng na tele misu na yo pexeng ngai. Poso misu na ote. Voilà, moni yo kana sayo. Moni réputation na biso à part makamba kodi ya opo kodi bi makali banda te. À part makamba kodi ya eux ba yebi que za famille mo boyo oyo ba respectaka ba garçon ba bien éduqué, tu vois. Les jours de Sololi na Karine ou azovanda na Angevine na ville ya France au Yebi azakon bani. Oh bah non, témoignage na bino ada est fâché, ba garçon mon bon, ba garçon mon respect, tu vois. Donc ouais, on perd un mot pour notre comportement, et mon démo. Mais la tête, il y a KO. Arrête mon démoni. Arrête mon démoni. Oh. Papa Charles abenga mbali ya mama Afrika abenga na Allemagne abina ngale alungu musala ngado bongo biso tozali to ebi otende ngini ezaka ya so yebo pale yake wa yebsinga alungu musala enfin bon vie les mystiques bakoko suna nzambe so wadio samba sunga yo zama soko zama yele te alungu musala c'est comment nous ça pas on appelle ça la famille et pas la société au sein ya société ah bon que comment ça là c'est faut que comment ça ah to gani yake kwa mwasi na saka Madame Apoto Maman Nicole Bakata acha suka beti yawa ya wapi acha on soupe papa moi si wana soki singa bon allez na besoin suma kabelo na besoin berike bi mbongo ya biso nyizo ke pa na ye mwana ngai na ngabino mingi na vie fubo ba vinenge zali omuntu tozana ngo foke poto omuntu ba mindele papa omuntu batandeke na ndenge ale asala bona vina maki tambala nani kama sayana abe maki tambala mingi leke itoko maki tambala mingi leke itoko na peso ba ona longolaki dia biso tozeli hotel bon ngambi na zaboya ubando mona ngilo hotel mekala te asoto kisabini amen ye Nicole ye lobeki biso to abasi kitoko ti yazo ki yanya ngala tani ko to mona libanda pakarate no me mo kilo irite nkana na amen non amen ma wote kutu ndia zana kutu ye mutu ausimba blo nyoso tala ya les ko lo msala pona nga ba demo se deuxième modi ba kanga yale pina vina ekende ka bongo nga pena na sengeli mate yani ngotika makili ya ni no ya ata sali yani be tele ndo kata classe ngoko nani tele biso ndi mama tapa za liboso ko za ba wana te nzamba za nzambe na viko ngate okosaka moto makambo ote moto asalinga boy o moto asalinga boy non nzamba pambola ote bino bako yo kana bana yo kana likambo ya le nzamba abeti pona nini ani ko kapate na vifo kapa oza bo moko chaque fois na lubla likambo ya mama nita production mama nita kabata mama nita papa tambo mama nita za na bana na ye soko albibo ya opesa ko okolia nani Châtelet vieux Châtelet azali na Allemagne Châtelet prince azana akoma na France bango ba vie na nga wana yana ngai bande ko ngai wana ko na solo lobi papa bango sai la bana bango ba Kongo na ebité bali ko kipe bana nkasi te ngai yeti yana tanga metela ba biso ba za boko yo kana esika na esala sama ndenge papa usali saki ale yo mzo ngozo yango ba mona ka bako ba mona ka ba mu bule leki nga ba mona ka bule leki yo ba ngba pesa yo ba bi nini ozaka bilemba aleti bilemba ngai ko boso sepa nga papa nazo o ngai te noko mais ni ka pesa ite kosa mutu misi asana papa atone yale azui poza basi to yo o Quand tu te lèves, tu ne pas un dame. Oh ma sœur. Il y a pas que les potos mon Quand on tu papa. Soki kama papa okabolinga na mbongo sopoto ngana leki na yo.
Allez à Bonga. Yelo Ponga, ce qu'on est. Olé Kinayo. Malembe. Malembe. Simba makasi, Simba ino makasi. Simba ino makasi. Malembe ko priska, ko iseli susu, Yesu ne. Zambe, makambo yoteli wapi boye. Mobali na ngamta zaki ne lombe mobali awa. Soka temi na veni na bitala mobala dali mobala tonda. Elo ya kokoma ya boye. Nazoyeba te eza nini. Ko bouger au te parce que après na eza place pour. Ko bouger en te. Tika pe loko amoso ki eloko amoso pe nini tika. Nduna soje lekela ye. Même mira ki kanda. Mobala nzela mino munene. Muninga niko shege papa na jango na bisu ezo lekela bango niko shege akomo lenga na caméra bisinga mère darling. Nazo ko filmer te na fête na kinaki na olenga sa moi vie modelo ebite soki nana ko supporter amona mobali na ngana eta o. Amour de ma vie. Je t'aime toujours chérie. Je t'aimerai toujours chérie. Tu es dans mon cœur. Allez, ngai kufa. Moi c'est un ndoki. Aye kubisa bana makambo ya ngoja. Basekre mso koko kubisa moi c'était. Eza basekre foko bomba ya motema na yo. Tala lelo Frida domi na putu Frida. Tanda. Waza na Allemagne. Asali bar na ye les trois chemins. Titre ba komba bar na ye les trois chemins. Ba yima kama ndenge ni noko. Ngam na bisi. Siko ba selena. Ye na bar na ye Frida kata bar na ye ba kotonga makambo ba makambo na yo. Loko na yebi azadi nombre ya bitu. Na kuna na bar na sur les trois chemins salaki. Ngai na ko yebisa yo mwana zamba ye. Ba koko ba ndanga ko ete. Soko le ko wana kimi ekozonga sute. Soko kimi ekozonga te mwana. Noko. Les années les aboués et c'est Kimi déjà. Parce que et c'est Kimi nous a révoqué dans le monde initial. On a les lignes de Kimi na ngi loko kulela ngaya. Et les lignes yawa na yuki et loko moko kulela. Kabi ezalo kola nkodia et loko kulela. Yango on a sali dans un million soutenu. Ah, Coco! Pardon. Maman, on a pas bébé, c'est famille. Allez! Ok, c'est quoi? Pardon. Ok, c'est quoi? Quoi de famille? Ok, c'est Ango. Moi, c'est Naïra, moi, c'est non. Qui toque moi, c'est nous l'année. Et le coup de salut. Et le coup de salut, il est venu au salut boyé. Pardon, mais ça va dans un million. Na kusonga na ndenge nini? Bakoko sali na ozongi na mosuta. Bakoko si bazui yango. Bakoko so bazui na kozonga ndenge nini? Bakoko mu bazui ngaite. Bapesa ki confiance. Il faut aider la famille. Et le quoi les a la famille. Faut aider la famille, yo zo aider famille. Mo? Su ba pemele ekomi pembete ko ebele. Pour la besoin bana yo. Ngana ko bonde lo mikonyo. Allez, moko mususu yo pesa ka nga 1000 soki $100 1000 francs. Na kende. Na ndako na ina ndako na yo. Na lelamba ya misu na butu na nana te. Allez. Il ko ni kokolo mo. Noko, s'il y a moyen. Na futa la mano. Ekozunga te mwana oyo. Ekozunga te c'est qui bela. Et que ko famille musude. Na famille biso ko zonga musude. Et longi na famille biso ko la famille musude. Yo mbebe bisi makambo. Kaba teki confiance pour pesa ta mwana ngaya mwasi. Na ke pesa mwana kasi na ngala bi yo moto za mwasi, oza mobali, oza makasi, oza na libumu, oza na nzoto bien. Yo no kimisi yango. Nanga penga pena ko fi popo.
omoni ngelongo elongo elibuna biso eke na libu mususu o eke pa ba famille oyo bande ko nga o mususu ba do fembala o do fembala na ba Marlene siko ndeke eke ko e pa do fembala muto ko longo siko zuango ekomi yo esi biso to zangi eloko muto sa siko mengo komi ba do fembala na kama ngo yo kake fakula choko to tenga tana kwa shi yo solo galia ngo se mo Clarisse Lizarazu celui qui moque la foi ne peut pas être agréable aux yeux de l'Éternel. Il suffit de quoi? Hein? C'est pas bien. Madame. Na bien, baso yo kana bango yo te pesa nga bon expliquer bango. Ça nous fait que. Et ça nous fait que avec la vie derrière. Chérie. Basi baye. Yaki. Baya que velo que la vie. Yo que tu ne sais pas. Attendez, quelque. Pesa ma téléphone s'il te plaît. Baya. Tu n'as pas fait. Pas data. Baya que la vie car. Maingian de société. Oui. Basi baké. Pesa ma téléphone s'il te plaît. Pesa ma. Baké ya. Baya que la vie car. Allô, c'est Meki. N'ayez pas comprendre l'autre. T'es dans lobby, hein? À lobby boy. Comme ça, lobby boy a binu nyonso. Boy a kozwa kodia na binu. Parce que alembi na eko garder ango. Cette fois-ci, avec sa volonté na binu. Hein? Oui, à lobby boy a binu nyonso. Na ada, na fâché, na moseka. Et ça problème te. Ah, batuka mokilité bakosi hein bakosi soki banda kala zongi saki hein. Attends chérie. Oui, c'est Meki. Et ça problème te. OK, d'accord. Wana lobi kasi bozana là. Jusqu'à qui ça? À quoi ça n'est? Mais ce qui a fait dans la petite. Ah. Asa libulu. Dis-moi ça au coca. Alors il va caca. À son aide, il est le que là. Et l'on est. Après qu'il y a ça, il sera à quoi? Il sera. Ah, fond il me déchiré. À quel nom bon ça souki parce que souki n'est bébé qui est. Ah oui, un peu kalaté. Comment il s'appelle? Ah? Quand il a quitté, il s'appelle. Côté il s'appelle. Non, non, côté il s'appelle. Moi, je me coupe tout quand il non, là, c'est il s'appelle, chérie. Nakanda. T'es non, ça. Ok. Encore. Provision nous aussi, parce que mon enquête ma provision. Tu es malade. Mais provision c'est nga Tu es malade, Bakata. Tu es malade. So naza malade, c'est pas malade. Tu es malade. Nena komi lelo tout ça c'est toi. Oui bien monter bien ça. Ngai mnalongo sa comme ça. Oui bien ça yo. Ngai mnalongo sa comme ça là. Tous autres les nalapso mbalete. Tote ngana. Tote les nalapso. Mais ça na mona. Moni net la selo kula mbeto te. Na mona ndako. Na mona discours ça. Mon toi remplacer moi il faut y au côté là. Tauna yebisaka somba otonga.
Osombaka, ozopesa ka bandeko no mbongo. Siko tango kata kopesa bandeko no mbongo. Otaka mbongo. OK, t'as la carte kopesa bandeko na mbongo. Voilà résultat la suite lelo. Musale kufi, ba bloko na nyo se kufi. Ndako bazo bengana ngai parce que yo boye kina kabela su ba bandeko na mbongo. Oyeba ki souci ya bénédiction. Na ngai, oyeba ki très bien. Oyeba ba condition. Ngasi ko lokwa na yeba ki yango. Na famille na biso. Pesa ka yo mayele. Otonga ya yo. Yo mona ndeti ndako ya société et comme ya yo. Merci. Tonga? Zamba pambola yo. Ngamba pambola nga kitoko parce que oza mobali moko abolole. Wa mobali abolole. Oh. Oza mobali moko ouais. Pour son Nathalie ko, son Nathalie akoma ngala na Chantal Mangala. Ndenge akoma ngala yo kaka Chantal Mangala. Mais yo kanga te. Mais nga sona yo kaka yo menaza boye. Sona yo kaka yo te menaza boye te. Na yo ka yo lelo na komi boy. Pesa nga mona tia provision. Chantal Mangala apesa mobile ne conseil. Eh bon nga pesa pesa ko conseil. Conseil ma paix na conseil au somba. Otonga. Na soutenir famille na ngai te. C'est ça. Oyeba ki bien eloko nazaki nango, il faut na sunga famille na ngai. Il faut na satisa bango. Il faut pas souffrir. Il faut pas lela. Tu le savais très bien. Na yeba ki yango. Siko ngane mna kanga ki ona makasi na bi Alain ko soutenir bande konote. Mais tant na pekisa ki ba compte na nyoso tout. On va faire bancaire na nyoso tout. Nanga na yo na za makasi. Alain, toki ne pas to songe pas. Nanga na yo. Nani za makasi. Nani akobeta muninga. Yote. Nana na makasi. Yo m'oppose qui na moloto sur ma bande konote. En plus, gestionnaire un compte na nga beninga. Obimisi mbongo na ngai presque nyoso tout. Oyebi sanga le mbongo na ntango wapi. Abiso obimisi mbongo sa mon accord. Kada masamba na za doa. Na lina yeba mbongo na ngai ntango wapi. Pourquoi vous entendez ma paix? Moi la souffrance. OK na banque. Moi mon kena tikele nango obimisa ngo ntango wapi? Dis-moi. Je voulais savoir, tu es mon nanga wapi? Wana pesa par nanga. Poyo lia ki par nanga pela le par nanga. Desa ndé omona minute mwana. Yebela. Mikolo ezaka yebela. Yebela. Le pas ma société. Otonga ki ayote le pas ma société. Na pesa ki o mayele tonga. Utala inga. Indobika. Hey, mobala joba. Mosi mosusu yokobala nzoko misombe liliwana pono. Ako baby sela yo banzela nyoso nzambe abenga yo. Nabi omonya mote. Hotel tina la sewa na côté. Mesa on les a talité. Comment c'est quoi? Qui va faire un penté loko yo? Et déplacer mon petit mapolo, tout ça les lignes, penza. Et ça là ta place wanati. Côté quoi vous ça mon penza. Nabi biloko ezaka biloko mo loko akindoki. Kana moment oyo modera nzimi ko la chango. Peto bengi batata mwasi na yo bakoya lobby. Mbala moko limo ka ya ngoko boti makolo, so pe ba pine. Et Papa kasi ki ça va être Papa bon makula miki bongo epotelo amune bongo vraiment. C'est quoi au Kenya nous voir parce que tous les quatre quoi ndako na ba sali to tongoli. Et loko va na kaka sika moko wana bandanga na yeba. Il va na kaka wana. Kaka lelo eloko wana epumbwe alimwe. Ekiwa donc plus ekiwa ngana tisiko na okana comprendre oyeba. O so te sepe na ngotende modero na ta livre ngo sepe na ngotende ngo. Ebike kozonga na ngo kaka. Eki ko bata masoki wapi? Ebike kozonga na ngo. Ah, habito simba na to bondila. Ah. Maman papa a raison. Raison ligne priska. C'est comme spirituel maman. Et là que ligne moi to so ba ligne moi o sa prière. Et bomi bato a ça qui prière. Tele lelo ya ngo eboti ma papa. Ko ko so ke ligne ko zonge ya na kanda ya maman. So ezake ligne nde. Ko zonge ya na kanda maman ya ngoyo. Pourquoi vous avez la raison? Pourquoi vous avez raison parce que c'est qui? Oui. Papa Simon ikeli kanda benganga ebisi yebisa papa na bino biloko ezaka mabe. Loko ya batni ceci ba telemela ngo bongo yebisa atika pesa bango bakena ngo.
Papa est moi c'est le moment où yango est comme déjà trop tard. C'est si qui nango et qui nango. Te monsieur et kende qui les bella et continuer quand dans mon souka. On a super la poste na moté. Et que nango quand on a décidé ba enda ko et kende. Et kende kaka. Maman aussi. Ah. Parce que ma bibi tout dit na nzoto ko. Hein, na sala boy na zo mo na zo la té. Ah. C'est la tumba. Papa yo moko. Tala yaka na osimba pe mbanzi wala comme ça ko tele ça ena. Mais malembe ko chérie. Hein? Comme on nyoko la mama kasi za pe boye tata. Nga naza na poso swala te. Matisa na. Lem sumu ko la suka le rozala ezande po matisa likolo boye. Omoni baninga na yo sala musala wati. Baninga no pe musu bakenda kenda. Roi David bikuta biangani. Lelo ayeba iko bomba. Baza bia yena mwasi na ye. Fabrice Nteka. Lelo azo vivre bien parce qu'ayebi ko bomba. C'est oui tu kungwati Sebastiao. Azo tonga ba flat na ye. Po ani azo lia moke azo bomba. C'est oui ko ba tuté. Fabrice Nteka ko ba tuté. Et ça m'a pas si lelo ko mo rappeler ngai camarade na roi David Bikuta. Nicole. So naza boy lelo. So na ngala ata maloba na bango ba camarade na ngai ba no ya tout le temps c'est oui azo benga ngai. Jean David azo benga ngai. Non na boyete. Ani ngam oza mobali nanga. Ngala boyote. To fanga no malamu mona mo. Esanga bisou. On peut son bisou à Jidate. Te yo pesanga bisou pour toza mobali nanga. Non, on peut son bisou à Jidate. Parce que au changement de comportement, banda musali silangai. Même na chambre, comment on peut s'en comprendre. Donc on comprendre qu'ils ont bon on aime dans ça la bonne la ça. Non, je te comprends chérie. Je te comprends. Merci. Je t'aime. Parle ce que tu veux parler. Na lingi o mingi na koloba nanga me, no nga tozo sa bolingo na biso ne tozalaki. Ngana za posa bolingo zo na ne tozalaki. Ça un bisou s'il te plaît. Je n'ai pas besoin de ça. C'est que je n'ai même pas envie de ça. On comprend ce que je boinga. Na lingaki e ute pa na yo. Lokola yo boinga. Ngape na okanga bio na ngana zokende. Pona sengo biza pamba. Oboy ko pesa nga, oboy oye totana. Il a kisi ko boinga. Alors le kolo boinga ngape na koko vivre condition ote na linga kina kitata motema ya ona yakitozo ngisa bolingo nde tozalaka mais yo o rejeter nga alors le ko rejeter nga allez mwana alokisika na ye na koko vivre condition ote nga nazo kende yo pe kende pa na yo nazaka na bolingo no mukolo nzamba osalaki ozwi musala lisusu nazali pona yo nazana nga pona yo nyoso tout soko oyebisinga ke nazwi musala na midi juste midi 3 minutes moninga ipana yo rendi ayemba kasi manda alete silaka yango uti manda alete sileli yo olona kanini simaliwa na yo na boy bana nga batelingana Dieu merci au bota qui pète ozaki pe na mobali moko ozaki faible ya opesa mwasi zenyu donc okokufa no lelo yo bakolela ona photo te so batali mwana le bakolela ona eloko te po otiki eloko te yango bamisien na biso to bayembaka baka na barezo bayemba makambo esi oyo esalamaka
Oboni mamongo yango ya bina bakindoki yango. Soki ezalaki mongo malamu, engoza na maboko na yo. Ntango nayebisaka ke papa na bino noko na bino wana aza ndoki ondimelanga. Ozwi bapesi code ya famille, bazwi babotola. Ya na sens. Ana débrouiller. Nde eza kala mingi te bazoya. Bayo bimisa biyo awa. Mutu oyo a remplacer yo na société yene mutu a remplacer yo pe awa. Ngana okende na nga ok na ngana ko ngana supporter via capacité. Tu na zo misolo ba compte bancaire na yo ba carte visa non. Na tika na mbeto biloko na sina bimisa kezaki libanda wana. Na ngana zo sabiloko so pesa inga bizu. Loko ba ko pesa nga bizu. Je regrette. Désolé. Saka kimya ene opesaka esengo ene opesaka bomoi masia ene opesaka elonga omoni nani mokundo nani dalingi soki na jolo baboye mama mosekolo bakamakambo mosusu lokota kana mikana na scène pepe ata mokolo moko te na matango baraka pisi kuna na kene na scène pepe mokolo moko te moto na ngete sala pintu batali awa baliki na ngami bale bayali abai nani kwa mimi ngitaka pata na biso akufia bina ngamu sekatikala na kule ngala bina kotikala na kodi ati ndi modelo ndinga jara ate mambo bandika na pesa lokate mwana pale tatu ya mona tikena banye siku yotikia mboko tia kopesa tama ndiko na bali bite bali na ngana tsakulu bana ubukata kata ngambo ya musika likamoni chanine koko ya happiness na turutu albina ngai mama musika ya moli kambango ya makambango ya bido soki ya ba esuki ndengeni ngabe ko suka ndengeni mama alimbenza lobina ngalo bi mama musika bojo ngo kaka bo pesa te ko bakena na bino ndibali ko bakeba josi toyelela ni sera biso ngwa tosi bazela to kolia nkoji wana example na moto moko te nkoji tosenga mili kwangole bima njeta pupo ebima nyose ebima makabi mandoba ebima wa kasi ya moko dilo kanite obenga biso mpoto jo nkoja toye mpoto jo sokoto kopisa papasi topisi sokoto kopisa ada topisi moyo boya na yo ezate passer moto abojo fasa yeba na saleli simada eza iloko ba discours ebele te ndako déjà basi babenga na biso comprendre ba kabula famille bo limbisanga basemeki nanga ndenge na kati bino maloba parce que ndeko na bino aza na moyen pour expliquer bino clarté. Oui, na benga ki bino parce que alobaki na benga bino boya kozwa kodi na bino. Subitement na buto lelo to comprendre te elo nini eleki parce que pungi ezaliwa tant to lala ka to yeba te nini elekaka na buto. To lamuki na tongo elo kwango kodi soki pe eboti mapapu elimwe. Tawa fanti. Ate dali. Tala, respecter du soutien, respecter grand sérieux, il y a famille, né de la famille. Ah, moi je m'en dis maman Nadine Mola. Alobite, bon kende po joelo ko wana po josi sali bota bo pesa mona mo. Comment va fanti mo? Na yeba ki ya moka ke ko suka boye. Na ba tumsu ba komo bima ba prophète ya famille na biso. Ba most d'étudiation na leader à Liège, alobi fashion de bo ke dana. Yeba cancer na o, ba fanti re ko ça. Ya mo to mona mo. Ive mbamba lobi bo jwa kodi ya bo pisa face. Seke ba tendele ba imaka mona kodi yo. Susu na nyota. Moi c'est la misère. Alabi na mama mo seka. Benda matoi ya bandeko na yo bien bazala vigila pona ndeko moi c'est ndeko na bino tala yango facile. Toleka. Elimo eto ko bien. Eza kodi ya de. Eza kodi. Kuna yo moment du temps ya kuvanda kimya.
nana poussa na s'adresser na moi sur sa première ngati non observation parce que na kanda na ngai webi nde suka mabe koko pas bobenga ngai impolite izadari on devait intoxiquer on lui soit koufia attendez ton moto na kanda à sa grand frère non faut comprendre na état comme yo qu'est-ce que vous cherchez il y a pas koufa ou quoi bon tu la bachara je vais m'énerver vous savez non, vous savez pas. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Tout doucement. Ce qui darling a un souci à Mobali naye modéro. Azonga bien. Akufate. Akota malembe. Et que vous aurez. C'est quoi bon dans nini? Et bon dans nini moi? Oh bon ni moi. Quand nini moi nini? Quand y'a moi ça va darling. C'est quoi ça? Okuta na modéro. Obana na modéro. Oh bon ni boyoko. Darling, you monter la carte de force you. Hein? So ba simbio. Mama est montée. Doté. Alors le koko ta kila bisio. O vali loka dike kwa kanebi de bozale. Kota kula kene ko kila biso nini mo supape na biso to bi matosi manze atoki. So bita na biso bina na pardon. To ya likuna te. Awa dika mona sele ya. Ngai jero. Mabera pete ngai jero te. Pungulu. Yangwa le système on est dans un tout. Donc on reste moins douceur on ça va brûler. Et ça va gêner, c'est quoi ça? Yeko. Maïta c'est mec qui maïta ne yeko. Ton bima ate ebima. Moto wana bopeli la biso. Ba c'était ma bopeli. Ebima. Ba c'était nyo se bima, ba bimisa mo. OK na mo, darling mo pela. Pela bo ebima. Eke wa peli mo. Ezaka wa. Ah, isika muzala ki kubu. Ngodi. Mokili tonda nde makambo. Mokili oyo nde suka makambo. Salisa bayo mokolo zangi basalisa mpe yo Papa lo Luciana mbongo wana tindi téléphone na ndoso mbongo papa lo fatini lo Luciana oui te wana mbongo na ye téléphone na okay wa kuna zele zate ona ole umuntu ngaboke yo papa lo fatini mbongo yo yazwa okozwa te umuntu satso pasi voyager là okay aina kabisa c'est là on c'est là une chambre ouais chambre là dans si baté macha bila ingula sikoni wewe pale nanda wa msala ba bisi ngai bongo sakia yeba ya sakia oya lui souffrance té asumi pas là-bas yo siko pozo pa bino siko pa bino oye pozo asusu nkolia retour berka yo bino kusanga ale bino kusanga ale mutima ngana bokolo mwana oyo na bokolo bataki mwana na yo okoli mwana mo ba respect mwana mo ko o banga bato ale mato ina yo izaki ndenge nini lelo tiki biso na pasi boy na famille ale ngalo kuno ko pese conseil ko nyoso ale zama yeli lelo to suluwa omoni mwana ba rekisa ni sabi na bakolo asuko mabe lelo to suluwa papa ye oteka lupa ndambo te ça commerce asa yo na tete na bo photo okosala ni yo mama elise matondo basali kuna na Allemagne so batini okosala ni pesa ngapi ele tangi sabi sur le mec qui n'a papa wapi papa écoute quand tu as on a yala na salon yala kota akele papa ya Nicole ate asa yana bino mwana yana ngai papa bocha yana na shamba ngai ngana kula na salon totanga to koma tala fina sonde koma kuna yale nalobi soki ateki pe biso ata baleki na ye to souffrir na niveau nyonso papa o risque na liwa pona ye olimbisa boza bana mama Maria olimbisa boza bana Jésus akele papa ya Nicole olimbisa ye azali ya ale moni ngere to suliwa barikina to suliwa merci oni ye to biso akota bolinga tena peta bino mwasi naza kuna ebakata ya Nicole azo kuna moko bana papa oh kasi
Patience mukendi ya pembe. Akangi ba photo ba poudre tilinga na ba fantaisie. Patience mukendi ya pembe femme de luxe. Ah, ba make.
atinyenga ba kikoe atala ba poudre atinyenga ba fantaisie abinanga zala calme Willy Claude Diamant mtoya nango bah est-ce qu'on a grand frère n'est pas que Théo Mukendi la patos nanga effectif nanga tatouage wana obeta pasi asuke tatouage na isata botinda na takufi on a ça mukile on suke pa na binoti tonton quoi yo na pele yo ne lo mbeyo to sukisi ma nyoso donc kiliko esima me pa yo modero parce que yo modero ça nzambe okufa kate do za lombe modero ah modero akufi ya akufi ba to be anga siko modero akufi toto mona kufi na nini ngoli a mérité ya mo Dieu n'est pas injuste, je vous avais dit. Combien de gens va couper qu'on a? Qui t'a dit test? Il y a mon homme qui les a, il y a Kende. Dieu n'est pas injuste pour se repentir. D'ailleurs, ça me programme. Moi, laquelle on peut ça sous sang parce que mon déro a mérité un mot. Qu'on est clair. Aïe, si c'est qu'on est net, puis la vie faut. Vie à passe. A mérité un mot. Kodangino, modero wa simba kite. Ufare nino, modero wa simba kite. Ufare famio, modero nyekizaki. Anga mokiri oyo. Ezali na motote. Anga modero oyo. Ati musepe. Kasi tango liwaye na njoto ya modero. Ji modero, kati biteni biteni. Omoni modero akominde. Omoni na posa yote noko na yo asali biso ono. Yo jole la pona ni. Dobino lo sepe na. Azabo tumolo na ngai na lelie. Moto mabe. Ça c'est quelle famille ça? Libuti ya moto mabe obeli wa. C'est quelle famille ça? C'est ton frère maman Leki. Pisa bison kodia. Pisa bison kodi. Nakopisa te na libandi na yepe nakopisa te lero oyo yango dakuba akomo bebo na benga mama na na mona famille bo ete maïken lero kao olile kotita la pongi na miso na la lingala muki oyo kokamwa unimo memo mulai bakenda basonga Kena soni na kamweli susu Ibofone kuke na fungoli nemiso Namoni bolamu ya papa malamu Bola manzambe zuluka kate solo Bola manzambe Allô Hey darling Lani. Hein? C'est pas mon déro koufi. Il est sur le mamoye. Il est sur le mamoye tapé. Sur le mamoye ya. Amelini. Ah, ça me la maille. Nini? C'est pas mon déro. C'est pas mon déro papa. J'ai dans le bébé, c'est pas mon déro koufi. C'est pas yo qui est mawate. Ajoute papa. Ajoute. Où c'est pas n'ani moto. Cash. Bon tour bani. Tete mi makana mabelo mon tire memi. Bazo yipseti ka kodi ya wana yo kango mine kodi. Avec membi tani wanzambe. Apa shoka jale ku mutu yo ka kata du corona du bogo social. Nzambe pesa kibela yana memi kila liwa. Nanda teki ba kumekate. Yala. Yala maye. Yala mabasi. Tekelo mwe. Yala kufeli bobala komi vevi nzambe. Uzombate uyuki. Uzombata. Umone daring kutakumeka jati. Nganja tatala kuti daring. Oh nyosho bazoshala wana pamba pa daring. Nzambe pesa kibela yana madali. Kodi na bangu wane japona bangu. Japona famina ngate. Oya kumekokota na famina nga bangu ba kulandana. Bayibi ngate. Betu tone ba tekurube bafumu. Bisho tujana famille ba kunji.
Yana matikali ya moko yaya. Yana linga kombi mama veve. Tuko mchezo. Nzambe. Ejana luwa shoni ya kodi yo Kama ni pasi, kama ni pasi ya modemo tiki yana ngala pasi. Ya modemo yo mozala yana ngada linga nzambe. Tashi kende kula kendo le na kula. Kendo le na kula. Papa mutema pasi. Mutema pasi kwa kama ndio kweshaya bandamu yuka. Aite kudi ya kuba. Konsekansi yango. Ba mabe nyonso zo sala mabe konsekansi ni. Riwate. Papa toke kula. Ngala ukena pukwa eri otu. Watu ke mama toke. Eri oyo tena ukena pukwa jali wa shoni ya kodi. Nzambe kimate. Nzambe kimate. Bolingo na mitema ya bato ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te bolingo eza yo yesu